Afrique, il faut tout ça comme 1000 pour ça pour la maison de maté. Na commune ya Kisenso to yeko luganini ngaye. To yeko kutana fumu, to zo ba précision. Awi nga Denis Lessi, pasteur Denis Lessi. Prophète de la nation l'homme de Kebange. Ya awande to découvrir so. Mutu apesa Denis Lessi makambouye yo. Ah fumu. Yo ne fumu le roi de Basakata. Ngaye le roi de Basakata ngaye. Eza polémique té. Ngana za mukonde na sa polémique té. Moni pasteur Denis Lessi ngana ye. Deux acteurs to utimboka moko. Ezate to sali boy ngana ye to za famille propre. Ngana obenga etata leki. Ero mona lobaka met fana bimisonde na salaka. Omoni elingaka buzoba mingite. Ni biso boko na biso. Elingaka makambo moko osangisa te. Moi loko nazo pesa ndeko nanga na kolobango na kisakata po boyoka te. Oye déjà ça ba succès moko anana ukana Denis Lessi. Biso to basakata musana biso succès. Tanga nazalai na mboka. Basakata banda mokili na biso salama na ba mona musicien te na miso. En tout cas basakata balobaki na ina longwa na matavol basakata bazoloba kaka. Na ba mama mikolo. Mama muswa yabi ezana abi ezaba ndeko mususu awa akoko mususu si bakufu babina kapanze mawe na mona ete. Et salinga passe. Il faut se la biso wera sonaya. Ozo la biso wera. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defuate na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur. Hein? Nous te recevons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit ONG Avenir pour tous APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix de gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix de gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa.
comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches, ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et bien voilà, Turquie nakati ya Kinshasa, solution ya Congolais et Mounani. Nakati ya avenir pour tous. Ou la easy cash. Naibisibino, même prix des gros ya Turquie et ça les awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site Ase Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass Marandura Franck Semaï. méchant, pour rejoindre méchant dit. Mwana benda na idéologie ke mushipa mba feki mnitite parti di nekele ole batu la par mona pele fena baou balobi la musela ngai o alali bougele ngai o alali ngaye émission la bino tumba yango yo eza bongo présenté par Zakari Mwamba ZM le général de la presse congolaise baki sela kanga mona papa SKK di balobi comprenez que tije kiti bongo awa na banga moyo na commune ya Kisenso toyeko lukanini ngaye toyeko kutana na fumu oyo toyeko kutana na fumu tozwa ba précision pour Weranson ayaki koluka ye depuis Zenith nae erataki ayeko pesa rapport ndenge Zenith erataki parce que tomonaki bafumu nyonso bayaki na résidence pas Weranson ko pesa ye moka ko soit akende affronter ces Zenith pour la 5e fois mais ba annulé concert na ye Kofiolo mide osusu ba utu ko annulé concert na ye yango Zakari Mwamba kiti awa po sola na fumu ayeba nini Weranson ayaki awe pa na ye ayiko sala nini Boko découvrir en nga Denis Lessier, pasteur Denis Lessier, prophète de la nation, l'homme de Kebange. Ah, Wande, tu découvrir ce que ça pasteur, il y a solo tu à l'okuta. Ce que ça la prophétie, il y a solo tu à Makiona. Balobi de Forte, papa Charles Blaise Mafuta, les vendeurs de reine présents sur ceux qui s'est à Bretagne. Balobi de Forte, mon thème à ta maman Isabelle. Naza kolelo mabe sponsor officiel. Il y a émission Otumba de Fortel Léon Mama Mokonta Autriche. Les grands esprits Bougelenga Élysée Mama Boujou Mama Boamba ma palangana. Balobi de Fortel idéologie toujours ya Nzambala. Bien ma ya sima yenga makolongulu Bana papa Eskakatou Bazaire Hotel mama juste à ma vidi là. Maman na Ergirel yo yebi de Fortel maman Monique Nzumba Naza kolela bino mabe. Toye kokuta na fumu. Weranson ayaki awa avant-hier ayaki pour basola nini fumu a ko faire découvrir biso masola ni basola ki na Weranson le roi de la forêt. Merci beaucoup na batutu tout boza bon éparpillé à travers le monde boza ko sala confiance na émission la bino tumba deux fois na chaîne na bino Afrique Info toza ko mener bango 1000-0 Afrique Info toza ko mener 1000-0 boza ko pour la boza ko ndimba te balobi ba combattant bonga mapo Weranson ayeko kutana fumu ya mabele na ye po bilo bobo iye abeta bokomi komi ba lettre po ba ni le concert na ye ba combattant on a benga ba combat fois to ebité soki litango ekomi na ba ministère to ndenge nini boko déclencher situation na mukolo nini ba combattant bonga po Weranson eko kutana fumu engaye misusu boko zo ba mbaso mabele ngaye ba combattant boko zo ba mbaso balingundu na bino ko fimba po trop c'est trop te kutana fumu chile le roi de Basakata oyo tokobeta masolo na tokotumba na ye kalabiti naza kokota poto kota tokosala yango na bureau na ye yango na obite il faut
bato yo balinga émission oyo tumba tumba lo Dario qui parle garçon Schengen arataka ngote Freddy Walelo Morata yo yebi hein deux fois te Patrick Samba le médiateur Tete tumba mungedi fondé le père yo yebi masolo toza kokota na kati ya résidence tokutana na Fumuchile le roi de Basakata oyo akopesa masolo po batutu bayindo balamuka photo zongela bokoko na biso to perdre bokoko na biso yango moni ba makambo belé zo simba te na mboka na biso makambo belé zo simba te. Merci beaucoup Maël Sadiki tokota na kati poto sola na fumu. C'est parti. Bon comprendre que ndenge na uti ko sala no silibanda DJ Kiti bongo awa na banga moyo nga banga moyo bon comprendre que ko uta libanda ko koma na banga moyo DJ telemaki na libanda yango to koti awa na bureau privé ya Fumuchile balobi le roi de Basakata oyo DJ Kiti muto pesa batu makambu yo lelo boko découvrir on a fait que partie de idéologie et va tumba na kata envers bougelenga mère à la muka papa Charles Blaise Mafuta le Vandou de Rennes président c'est ce qui cita de Britannie motema ya batu ya maman Isabelle Marinette yo yebi deux fois te et va tumba na kolelo mabenga i peuple qui tambala pato maison qui tam service to zasko ana bureau ya yemo ko Fumuchile baobi le roi de Basakata oyo toko tumba na lelo di balobi le roi de Basakata to koti tel ngai na koti toujours na ma nsima di mwana papa SKK idéologie toujours retira idéologie nazo kota na ba maya nsima partout nazo laksake papa SKK nenzambe fondé le père yo yebi ngai tozana Fumuchile oyo tokobeta masolo tokotumba lelo na ye ayoki nsangwati za komona évolution makamne zo kabité il faut ngape na liati joana mokili paye banga tous les quatre coins du monde ba yeba qui est Fumuchile. Salut Fumuchile. Salut papa. Bonne santé. Te santé peu bien. Ah Fumu. Yone Fumu le roi de Basakata. Oui ngaye. Le roi de Basakata ndeyo. Ngaye yo, le roi de Basakata ngaye. Personne va tomber tout bazo la attraper la montagne sous batumsu va découvrir lelo na émission au tumba. Bon, merci bande konanga bazo la nanga partout dans le monde comme on nga Fumuchile le roi de Basakata. Na uti na Kasai na province ya Mai-Ndombe précisément mboka nanga comme nango Semundani. Na ye awa unique pona kobikisa batu na ba maladi na salisaka mutu nyonso azana problème ya maladi oko découvrir ngaka na émission oyo. Merci na ngana ye sa batu ka bongo na pesi Basakata nyonso mbote partout dans le monde bazo tala ngai balanda ka chaîne obie ba ko découvrir makambo na ngai ba miracle ba guérison nyonso ezaka na chaîne abiso oyo Afrique Info. Afrique Info Na émission tumba. Na émission tumba. Merci beaucoup Fumu à côté de tumba mais Fumu to betona mo lisolo ya culture parce que oza bateau oza monto pe ba musicien ba ya ko prena yo comment na le roi de la forêt. Alingaka kende ko beta 5e fois en fait aki ko beta Zénith pour la 5e fois ezaki concert moko alingaka fêter na batutu na ba sien oya yebano ya bimisa na bato pe après cette invitation les ingés à la fête mon mais ba annuler concert wana vu que bande ko na biso ba congolais o ba combattant o ba sala lit na bango soit disant entre guillemets surtout ba raté soki lit yango zakaka pona ba musicien ko interdit ba musicien beta kuna to ko mona lisusu ko fiolo mide mo pa mo konzi o pa na beta na you arena ba annuler pe sous concert na ye eta ke Fumu bandeko ba diaspora ba benga ba combattant message ni no ko pesa. Bon, merci de konanga message nga ko pesa ba combattant ba bandeko na biso bien sûr bazo bundela mboka omoni batoloko ba wera son ba kofi ba bandeko na biso que ce soit problème andenge nini to zakana pasi pe na ndako ti to okozwa problème boy moi c'est sali problème moko boy mabebo okosilika papa tango aseki pardon bolimi sizalaka
yo pe mo ba de ko ça problème moi ça c'est papa tango sengi pardon problème si laga minga na kamwa kali kamwa nini si laga te likambo nyonso eko banda munene suka ba bongisaka en tout cas elo na osenga liboso na ba combattant boko kitsa mwa motema muke baba ndeko na biso poso totali poso zo exemple o ba yembela boy papa mais bino pe na ta kala so totali pe na makamusu bo sala pe bo yembela pe batu musuka même mais yango ezo sala ka pasi yango nazo sengi pa ba combattant na biso lokwa pe baza bana bakoko lokwa biso lokwa ndeko nanga boketu po wana za ndeko to witi na côté moko pardon noko oko kitisa ta mwa mutema na la naga yo ndenge loba obi guerre na bino eza pona ba misiete pona ba politicien mais lelo komi kwa ba musicien pona nini mutu lokwa wera bomo kalele po abeta concert mutu lokola wera wa lobaka na yete afinga mutu te po yango ezo salanga ka pasi esalinga ipasi ta makambo ne kweyaki nga nazalaki te nazalaki na mboka na biso ta ba yebisinga en tout cas salanga ipasi na mutema vraiment esalanga ipasi pona talaka wera ndenge asungaka batu ndenge asalisaka batu donc esalanga ipasi namona ipena bien te mais ezaka makambo lokwa mutu pe akufite maboko pe katanite donc ba autrement mususu emona na kaka nzambe ya bakoko osala mais nzambe bakoko osala mais bino bafumbu sangana ka bokendaka pa ya wera son na résidence na ma campagne que ya kotia e poids ya ko pese mokako soit que non concert wana ekozala bel et bien mais après ba ko annuler moté pouvoir na bino pe ya bino bafumu ndire sali na mo pe loroti te papa en tout cas omoni fumu na mboko yonde nazo ebisayo o eza mboka papa kimbangu ya mvuluzi kimbangu mboko bokoko esalaka sadi likambo na sotali likambo ya ba combattant wana eza déjà likambo ya politique eza déjà na CC wana bato ba comprendre te bazomona lokwa ka bandeko wana bango moko mais baza déjà na muzindo moko eza na se bafumu basana na bango musana bango bien mais sikoyo politique eza déjà na se ensuite politique eza na se ata bosali bokoko mo elikate po politique azali kulwa nyonso po yende azana ndenge ya moyi bokoko eza na ndenge ya mulili o comprendre ngako pese loka bokoko na ndenge ya moyi na ndenge ya mulili pardon parce que so na ndenge ya moyi po bato bamona ka moyi bamona mulili te bafumba sana ba musala bien na tala ibango na niveau intérieur donc basala musala bien mais eza makambo susu eza na kati makambo politique yango wana ndenge kokomela ba makambo yo ndeko na biso abeta te eza likambo susu eza wana te po so eza ke likambo politique te coûte que coûte conseil ngebetama ponde ba fumo pe ba wita bandu bakiti omoni bandu parmi ba province kweza bokoko bandu ana kati ende to mona ba noko na nga ba fumo bakitaki bakoko na nga bakitaki ba yaki pona ba vantité pasa musala bien mais likamu mususu ezala ina se yango na e compliqué le concert yango e compliqué le concert ouais maintenant siko lelo oza mutoyo oza fumu oza jeune kotala obona bato bazolanda à travers le monde ba Monique Kasse Momo Kasi ba Grace Djunga de Paris ba Kelingole la motema ya Patrick Amis na kata Montréal ceux ba fani ba otala bibi oza jeune maintenant pourquoi oluki ko mi kotisa ko incarner ça lignage outil na bakoko na yo pose la fumuto ezaka yo moko bitenga pe na ko mafumuto ndeni ezalonde expliquer jamais ndekonanga omoni pouvoir moto azwaka pouvoir ovandi boyo za na mote fani yo apasaka expérience na don ba pesio pe lisunde ozamo na bakoko mais oza fumu te ça dit eza loko neti kifumu eza biso kotia bo mama yango na lobi na bingaza kana na mboka ana ye awa kapona kosalisa ngana zwanga moko teza biloko ya koko na nga ya mwasa za osalango pe ya mobali ya osalanga ya osalango pardon tellement ngana zalaki mono koko bana biso za olinga makasi na basakata place nyoso zo ko banga bota papa to te mama te biso kuna bokoko kota botata to zwaka te o moy basakata biso tozonga matriaka matriaka lokola ba Congo pe kasi biso na bandu na ba Congo biso nyoso to ba Congo ti to ba Congo do biso tozonga coutume côté ya bo mama so tanga na zo tambola na koko na partout azo kine to tambola na bazamba jour mususu na tumbola ka yekaka na bite ngai fona sala ba misala ka ndenge yo sa atuna nga jour mususu abi ke je no koka so ke je ne za na kisakata atuni nga bi okoka nga bi na okoka boyota ba pesa kiyo okufa kite ozwaki yango ti lelo abi o ngana za nde mona yote na bi na kokoka titi tokenda jour mususu tuvandi na zamba atuninga
Abibo yoka nde abangisa inga abiso na pesi au pouvoir bokoko na simsi o nzungu ya bokoko opesanga nani na bangi atuno soko opese so opesa nani nazwa ngo sérieux na bite ye sanga bibo koko ezaki ndogite komi soko opesa nani wana so azotala kondima na ngai azota soko kondima na ngai abi opesa nani na vandi na raisonneti na biso ina ke bete la mère awe sanga bi nana tinda kyo ekufira na mutema po tata na biso azala na mwa bozwi so azao lingate pe nanga na kanga mana koko ya azao linga mingi na tanga ya azao lingate na zana koko na biso azala mutu ya misala mabe makasi est-ce que père azao lingate ke non ngana vanda kana koko na biso amwa neta obebisanga bo so ngatelma don ngeza bo koko azao kanga makana koko bakoti naka class boy tiba kikwita babandu mena kokima kakifuna zunga pembe na koko na biso ti jour moko ayibisinga bibo bongama na bongami tokeli so na zamba pa mbwana ina sima na mbona nga boye ya zali boso na nga hamo ana sote na bibo na beli la obi ndeni alimu ayibisinga abisoki nga na disparaître omona mboka ezaka na mwa ba mvunga moko boye za lokwa mwa ba chapeau lokwa mayebo sozo ke na ba désert swabi place nga ko disparaître oza 3 sadi na 3 wana wape ana basakata na village na biso abi na 3 wana soki nga na limwe na koma biloko wana so yo ya ko simba ngapi na original so simbi na peso mamo pouvoir sadi nenga limwe ende ya limwe ba mvunga ne bimi misato abiso na komi misato wana ya osimba nga na mvunga original na bima pe na nga original so na omoni eza 1 2 3 so ya limwe akomi mvunga bo yango eza 3 so aza wapi na tous les 3 wana yo simba place yaza tala devoir so tango limwe na bi na pakata mbangu na biso na kimi mbangu na obera liboma mutu aza misala mabe makasi na vanda jour musu na concentrer esprit premier jour asali on a kokité deuxième jour to yeli susu asali bon tango ayebo na tali na bien na nyoso tuwa oyo aza na katite aza na oya suka kuna ke esprit mo we tininga na ke simba oya suka wana mbala mona bimi kuna na boro yo de konga ayibisinga na kisaka bi unshi ole mo yebo unzera na bi okay abi ozape na mwana opena mobala boti ndeni yo yeba kinga ba signaler na mboka obe ba signaler te na biti ba signaler ngate ngamo wa spécial a partir ya wana tango azongi ndaku abenga na ndaku abibo koko iliaka mutu te bokoko sungaka batu tala papa Simon kimbangu ndenge asalaka tala mama kimpamvita talisinga nde bansetre pe basala musala abibo koko esingaka sacrifice te bokoko esungaka batu esalisaka batu so mutu azama mabe apa mutu akoti bakisi wana oyamba ete mutu aboma makila batu koyamba ete mutu akota bandako nganga koyamba te nde nazwa ba grâce avant kufa apesanga iloko liboso likonga ayo pesanga ya mibale chapeau na ngawana ya tache wana Maël Sadiki la qui sera zora déjà o expliquer biso déjà après zo masko na ben pena ya 4 émission apesinga likonga ayo pesanga chapeau oyo oyo apesinga maposo wana ya nyama wana mukiana or nyama wana ngata apesinga nyama na kangi longi nga mona beyaza poso nko ya munene so ya pesanga nyama muke ngape na muke seke nyama wana izanga moko on comprendre ya biti na nga pesi yo comprendre te yo za mona muke na kati ya mikolo nde baloba ke mwa muke abeta mbonda bakolo pe babina bangonde mtu balakisa abi okobinisa bato vouloir opaka ndenga moko na sala apesinga beloko anabi mata likolo nabi ekomi liso o mata likolo na mati na yoka mutu vertige nga na yoka na vie na ngate minute akotanga nazo comprendre te place to komi na mona place yango ezalo ngo mandako ba bobenga ka matita manyanga wana batu musu ba teka neti ba bitabe donc nazo comprendre pe donc mayele za lisute ayebisinga tato komi to leki première parcelle deuxième troisième mais to ça cérémonie na kati ndako na moi sina zalaite mais na ngapi azalaite to sali biso mi balé na yi so tato komi na place yango wana na beta lisolo beto kota kambala mo to kota kana kati bemba la mo parce que to yende pena pour te découvrir makambo eza to beta
lisolo yango ou bien natika tokota mbamona te tokota pena parce que au fungoli bato pe baolanda biso à travers le monde bazwa pe connaissance po pouvoir ezelo kwa lisekite bato muso utika na ndako na yo oblage na pouvoir yango zomona bazoboma bato ali ya bato pouvoir bazwa kipa ya ndeko no surtout ya bokoko po pouvoir muso babotolaka mais muso bazwa rapena na famille mais ya biso ya bokoko il faut zo na famille après tant atinga likolo eloko wana neti to lo bato disparaître nazo ba sauter to moni premier parcelle deuxième troisième tato comme na parcelle wana ayebisinga abe monde tozo kende boye so ba pesi obitabi obe batekelo bitabi koliate kosomba pete wana kan neto limwayi to comme na mboka ngwana donc l'équipe première parcelle deuxième troisième quatrième cinquième sixième parcelle tout le monde si obabita bébé batozo yaka pembe na ngana liamo afini ko bi ko liamo te ngasko tellement nzale zala makasi na bité na somba bi ko mekati ana to c'est to vanda moi bank moko boye na mona koko moi mukolo ya kala koko ana sa kufa na quartier na biso ta biso tozo kola aza koko monta tozo kola na mboka na basakata na moi malala ni na moi ba pigeon katalaka kokola oko bamba moi pigeon na yeli banga bolé parce que koko ngwana za misa mabe makasa za peka famille ba mère to moni koko na bimi na bi mais ça abi ko laisse musapité to le galiboso na mona inde ko mope akufa ile ko abi na bi na abi tete ko laisse musapité donc na moni neti batu nyonso ba kufa na kati na biso na mona ba ona mboka na na beta peni histoire vraie et ça le témoignage na ça na vie nanga skoyo tu vandi na moni koko na koti na ndako azwi mbeli ko mbeli na matoyi wana aiza singa rouge azo apesinga ona loboko abizo ambeli et là qui ni mbeli yango tembeli pena koko ngwana ta apesinga biza pouvoir ngana pesio lokwa koko no amemio awa ngana za muto na botaki koko na yo donc ngana za kokololo na yi apesinga mbeli na matoyi wana ta apesinga mbeli na matoyi wana to vandi na yebi koko nanga abimisi mwa mulangi mo eza boime na ba kalebas wana ya ba koko mais eza mwa songi mwa munene peka boye mais na kalebas siko abi mila ta mili mbala moto zongi na ndako place to zalaki ayibisinga bivanda abe mon magamo na pesi yo opesi mutute est-ce que yebi côté to witi siko ngana momo na sispe na montale miso siki abi tango zo luka pouvoir lo baliboso secret awa na uti opesi o baptême ngana za sumi kolote funa kufa na tuniye na to en fait to za na ndako ezape ya tolo bo manzanza mais to kebi mananda kwa matiti ndenge nini habite kolobate balobate ko beta ta mama na lisolo te so be obeti mama na lisolo pa mama na wakufa so bangisinga na zonga ndako tata biso tuninga abi lelo monani to kenda classe na bite na kenda classe na sala dejo nazo liate nazo raisonner po bato ba kufa ngake mona bango live mais na bimi ko to na moni bango te so lekelinga makasi elekelinga mère atelinga bilo abilia na bite na liate po ngana lia ba mbisa mike na pona biloko abilia na bite na liate abili kamuni na bite likampezate papa biso ba tunga problème na bite abi okena ikuna na bite lo wezate po ya sa yebisinga bikolo bate papa tata tango lo kwa ni siliba to koti na ndako apesa manzungu mwa bokoko ezabo abitsa na sembe to na place olalaka ko banda na nga ya pouvoir ezate na koti ndako nganga ou bien na simbikisi ou bien muto afuka misinga bizwa pouvoir na nga e bandaki kana tawana tango ya kanga miso ta ato lobi obike mutu oto zana iliboma lianga na fuluso na simbeka na loboko boy donc on dirait puissance on dirait Jésus après singa ba condition na bossa na ki après monde na otikelo ba pouvoir pour obikisa mukili mobimba pouvoir ali bosso na zotikela yo sozo salisa bato ko singa bato cherté boya lo bagi cherté mais lo bagi ko kata bato mitute parce que ngana mo ko kata mutu ayele salisi so pa nanga na ke zora machete na ke kata mutu neti na ndenge ni abi ko kata bato mitute na bi taka ba koko mboka bazama c'est trop so ngazo comprendre gate na bi ko kata mutu azaka vivant na kata mutu neti na bambeli opesi nga bendeni abi ko kata mutu ezalo kwa cher so mutu aye ya liboso mutu asomi kisi o salisi o fele so abika yo futo ma symbole ilo ali boso apesi nga message ya mi bale kozana basi bilete
parce que bafumu bazalaka basi sur 40 ye abete nga peliso nga pe na poser question na poser pe question na bi mais na mona ka ba fumu mususu ba pouvoir na bango esenga ka bato habiter au moins ba fumu ba sorte belé eza ba fumu banganga baza eza ba fumu ya ba marabu baza eza pe na ba fumu pe na bokoko ba yibi bokoko ki ba original abiso biso ba sakata pe na izo original ba pindi na ba pindi na ba choko atangeli 3 personnes wana abiso ke intervention atanga na kufi oza problème wa grave oko bele na bakoko na bapende ba ya intervention bikola tikelanga abi biso na bapende ba choko abi biso na bango to bele la kimpamvita to bele la ka Simon Kimba yakutu Simon te alobaki mvuluzi Simon Kimba mvuluzi Kimba alobi bongo na bien OK ta yebisinga likambo basi na talembi o makambo ndingi nini yemo azana kombele basi po moko apeka na mwasi moko yazana mwasi moko ayebisinga bi soki okondima na vino obala basi mibalete otika na pouvoir batu bakoyoka message na yo okobikisa batu okosa ba miracle moto akobloquer wazati soki ondimi obiki ozana basi belé na kokata yo contrat wana mais ozana force makasite na vanditi na bi rien na signer kaka na kufa pété na ndimite na boy nanga basi na bipe basi belé pe mima ba problème azuma boko nanga katsa besile papa na sala ba evre ato lobio nga prophète nga nani so ba tio place nga nazo kokate okokokate si lelo nde na tika pouvoir ya Peter sans sacrifice sans iloko mais na kitsa bokonzi muto azalaka noko nanga ponga na salisaka atuna biso deux choses noko avani nga na fandi abibo yo olingo salisaka batu ou bien ozana kitsa bokonzi mais nanga souffler nga eza de soit to lingo ozana kitsa bokonzi mais osalisate maintenant osalisaka batu movani na kitsa bokonzi osalisaka batu basaka batu abandundu to ba de partout mukili mubimba eza bokoko na biso mukili mubimba bandundu kati atuninga ngana vanditi bo ngana za tamwa na inoko azalaka awa ye bagiti siko tango koko akomi alagoni pa kufa noko matiti amati village ta tuninga bato a souffler ngabe yo za jeune pona na guérison nabi na pona guérison webi kitiza na lokumu babobo mama nyama mwa banini ni habité mama bi kokota biloko wana te kokota biloko wana te ndima no guérison bato pa yebele azunzunga guérison apesinga azui kiti batienoko so tango bapesi no kiti ngana zui guérison ale komi ngana ibaga ya bifwa boto langa guérison wana asangisa na kiti na biwapi wana okosi papa to potana na ye na niveau moko noko na yo po meka siti ye nga sanga neti nde baloba na isata ke mfami atanga misapi na miso na bi otanga misapi te yo zalaki na yeta ye me ya pesinga likonga yo likongeza ti lelo ngande na vana na pouvoir ngaza olinga ko yakisasa te ngana yakisasa na bukasi ya bakonzo ngana salisa babite fumu il faut to kitakine ana kisasa ba problème ezebele ba maladie ezebele bato bazo kufebele ngana boya pona ya batina ngambongo plus de 40 fois ba otina mbongo avion na nile voyage ba otina mbongo avion pona mboka pe na salisaka ponga na mboka na biso nazalo kwa demi diesel tant okina makamuna ngamo bona ozo ayo to okina na yo oyo ka message o mona nde ba koyambela na maele sadiki te to die na yo na futa pena biebo sinza malingi to okina ndeko na ngawo relation to voyage na ye ni inauguration donc to die na yo moko ke mona nde ba yambaka nga ata même ba député en biso ba tsapate te pona nazalo kwa or na basakata na mona na rapeti. Donc parmi les jeunes, il y a basakata au bazwa pouvoir na facile au pe basa succès ou lekinga na maindombe. En tout cas, il faut boluka e boluka. Ce musakata azakuna na mboka ta awa ebi fumuti lete sa za musakata te. Ponga na sali ba histoire. Basango bazwanga basango mo bazwa boma batata ba mama so zana kindoki. Ngana kutana na bango na maindombe. Rien. Na sala bango pe na bokoko ya kimbangwa tika. Bamona babite muto yo pena zana don likabo onza na pesa potato zo kola na mboka
activité nyonso on tozo ça na mboka tato abamike mutu azaza mokonzi kanga moko ata mikolo bazé fo batanga nga mokonzi donc na yo constater que pouvoir nyonso wita epa nzambe na zwe pa mutu te na kotinda kwa nganga te ou bien nganga pesa bo comme jamais yango ti lelo ndenga komi bo mona nga bo na face. Merci beaucoup, comprenez que toza bongo na fumu chile balobi le roi de Basakata oya meki ko pesa histoire ya ndenge nini azwa kiki bokonzi po lelo azala o lelo azali azako ko bikisa batu oya za pena ko ayeki sasa po bikisa batu na babokono ya ndenge na ndenge oyo vraiment so pesa pe batu balobi ko oyo vraiment na zuba témoignage quelques témoignages pe borozwa ngona Montréal Maël Sadiki mena sikoyo to moni we ranson o éviter que awa comment na annulation ya concert na ye wera yego ya pa na yo pourquoi wera ye alongoli pena makolone wera alongoli pa na ye na ma campagne aye awa na banga moyo na kisenso et ça qui pourquoi bon oui wera ndenge yaki wera à part nanu ki musique à part ngape ki fumo oyebi ke wera ndeko na ngape a propre ya makila à part ça to tika nanu mamakambo na ye to tika na oyanga ona saisa na bato wera ndeko na ngape na propre tanga na zalai na mboka basakata banda mokili na biso esalama na bamona musicien te na miso bazwa chance wana te bakonzi na biso baze bela bana bambongo ebele ba patron bambongo bapesa bo felin to monaka maintenant basa bana mboka plaisir te que no azui musicien moko akina mboka ngata na komi na village basata babite fumutili yo za roi na biso na minute yo tokosenga na inauguration na école na yo il faut que la biso wera sonaya ozo la biso wera ngana bi bon lo wana yokaki makambo Zénith soki a voyager te azana kin na kosala effort tellement wera za lolendo te wera yokaka batu azape chrétien ngana kokutana na ye na kopesa message na oyokai pour wera soki na pesi message akoyoka en tout cas basakata balobaki na ina longwa na matavol basakata bazoloba kaka na ba mama mikolo mama muso ayabi ezana abi ezaba ndeko mususu awa bakoko mususu si bakufi babina nga nzemba wera na bamona ete esalinga pasi esanga pasi tana komi na kin na bite na lugi pe batu na nga na bite fona zwa oncle ne po ya benga nga noko nga pe na benga nga noko ande ko na nga propre sa ko konte boy après na bengi na téléphone papa moi na beta li solo te mettre loba po boyaki déjà en tout cas were loko asali et marqué bon moy nanga et marqué bon moy basakata papa wera tika pena nda kunena benge na telefone bite noko tala bite fumu nakoya to sola live wera pena zwa mutuka na pesa ye eloko te na pesa wera eloko te o mana mnito yo toza batu ngaso tangi pena komba wera na place ngana za Antoine ayebite na otika olinga ngote po parce que oyebi ba musicien mboko yo to tika eza polémique te ngana za mukonje na wasa polémique te na linga ka bango nyonso po tellement nga yoka mingi banzembo na biso mboka na intérêt pe balana mingi banzembo awera papa tana bengi ye na téléphone wera yamba appel ayeti na ndaku na nga sika nga nazali tina ndaku na nga to vandi na batu na pesi message na nga wera so na yoki message noko tango yoki message ayibisinga bifumu nyonso eza maboko na yo so bi ata sikoto kende toki so bi ata lobi abinga na za problème te tana zui photo na natini basata mboka balala libanda na journée wana mais nous sommes en solo fumo kutani donc après ça comme ici biso message moi nga basata na nito so na kena ozo ata ngubu ba pesa nga ba nkoyo na oya nango po message o batinda kinga na kokisi yango mona to tsaka ba député po ba pesa ba message na biso ba tsaka batu menga na za député te so yango na tuna ba député na biso amaindo musala ni basalaka ba lobela na mboka na biso te menga simple député ka guérisseur pamba na sale fo na moni ndeko aye na ndako to sololi na pesi pe message ye pe habité loko abasenginga esala nga pe pasi eza ba mama mususu ba mona ngati ya wana luka ka ba memanga
yango lisolo ya yaki ezate wa boye na boye ya yaki pona annonce bato bapeselanga na mboka na kokomisa pa na ye yango pe ya yaki na ndenge ya respect na honneur apesaki nga ndenge ya yaki yango esalaki nga c'est-à-dire omema we ranson kuna pona inauguration ya école na yo tongi oui na mema ye bongo po akifete na basakata pe bamona ye. Merci beaucoup. Merci koyo tout sur lisolo ya prophète Denis Lessi o azape moko ya bino ya mai ndombe azalaki prophète de la nation Moussal Nankolo mais lelo ndenge akom ko apparaître na ba réseaux sociaux et tout comme ça c'est-à-dire bazo mona ki bonzambe lisusu na kati na été ba mona ça l'état ki yo fumu azape moko ope azayo oui nini yoko loba na batuto na ye moko ko s'adresser na Denis Lessi est-ce que azaka na bonzambe to ekomi nango makio na ndenge yemo kabenga te azana bonzambe omoni pasteur Denis Lessi ngana ye de exacte auto utimboka moko exacte to sali boy ngana ye to za famille propre ngana obenga etata leki o comprendre kota papa na ngana obenga etata leki kota tata nanga sadi ngana ye exacte que non o boy na boite to za famille elo mona lobaka med fana be mission de na salaka omoni elingaka buzoba mingite ça y est c'est ça la buzoba trop il y a ça buzoba te na on peut ça comme exemple il y a ça musala na nzambe otuni nga ngona zo lobana bi aza musala na nzambe mais na pese exemple na bi omoni biso bokoko na biso elingaka makambo moko osangisa osangisa te mais à part ça moi loko nazo pesa ndeko nanga na kolubango na kisakata po boyoka te père kana un chemin qui est bien bien amui bo ando iso même moi ye moi envoie kun bien bien ndele ko li ko yungo je bo suti il faut je bien bo vuilu lot na ibule mi akoma ma pana kan tra monde pour pas we bien mi monama age be ko yon il faut ki ko e ki ku yumba ampoli ko zamba ya sakata me otia o bien bien non donc par moi gati on no bo bien bi e bule kinje yo le pena musala nzo solo kinje ko très bien mais ke ku ga potina vumba be o ki yumba on tan no mba mvrenya no nga vuga bien bien mba vuga bien bien en tout cas ki bien makasi merci na migo yoga mo mikie ma na kasaya na kasaya ah non ça ne bona ngati so eto kena nzira mo na ko to wana mais ne pour le mo mikie mo bo eselinga mo ni ça dit oza musala nzambe mais ndé ba gauche droite ba bloco mo comme ko kota et eza malamu mingi te selon na makambo na bino c'est sûr parce que Denis Lessi azane susu pena à 100% nzambe te et comme na mokaka cop na ye akomi kosala na tellement moni église azalaka nango ya monene ekita amonika ke bandimba sute tika na kota ngata na banzela ya boye akomi si lokwa ndeti lobeka ndenge balobaka papa omoni succès Denis Lessi asali na mboko yo na ndimite prophète moko te akosala omoni elo moso na ozongisa mukili elo na comprendre surtout Congo balingaka vérité te au moins mutu muso akosala mabeti tango aleki asa repentance mabeza iya ngolo ba pe ba vérité makambo na ye ndenge basala po mutu ayebaka monde ndenge atambolaki mais biso to linga ba vérité te akomo kota bwete mba mususu epa na ye abunga ki mwa muke excuse abunga ki mwa muke mais akomo luka aloba ba vérité nzambe alimisa ye alimisa to ba Denis Lessi abunga na ya deraya na ye bon wana vie privée na oyeba te mais ndenga na yebeli ye en tant que tato yanga toi famille en tout cas ndenge pena azalaka kala azalaka boine ya komi pena lilote bon nayebi te mutu ana façon na ye po ya za musakata 100% mutu ana façon na mais loko na uto conseiller likambo il faut yeba ndenge nini ya ko maîtriser que ce soit likambo ndeni po ye déjà ça ba succès moko ana na uko kana Denis Lessi biso to basakata musana biso succès pour Denis Lessi to lobby akwe ya koite mais bon on a internet bo tala ndeni
mais ye moko ayeba kaka ndenge nini na koencadre makambo na yeba oyo eza mabe oyo eza malamu oyo nakoloba ekosepelisa bato oyo nakoloba ekosepelisa bato te ezaka nde toyosa émission nayebi ke oyo soki nalobi bato babetisa libaku oyo soki nalobi bato basepela nango ezaka bongo sadi ye moko ayeba ndenge nini ya kocontrôle makambo nde na baémotion na ye anapesa ye message bongo en tant que tata. Merci beaucoup Fumu tozokende pratiquement na suka ya traité na biso oyo permettre kobenga tige et qui tabongo awa na kati ya bureau na yo na résidence oyo tozala na kati ya commune ya Kisenso maintenant obikisa déjà banani depuis ekisasa banani aussi déjà yo obikisi na nzela ya bokoko batu batala susu nzambe te to batala su christianisme te bakende kaka na bokoko to comment expliquer batu ko balando à travers le monde. Papa au monde natali oboye kombo zwa pena petit Ecclésia ya solo yo makolungulu nga makolungulu na confirmer aux appels moi bakoko pe solo te aux appels moi bakoko papa lelo mboke baby po tozo to bosani coutume so ke Nigeria bana coutume na bango oke na Inde bana coutume na bango oke Gabon bana coutume na bango mboka nyonso Afrique eza na coutume na bango mais pourquoi biso Congo to bosana coutume po ani likolo ya ba prophète likolo ba prophète ba pasteur ba prophète bango kutu komba pasteur bango bazali suna ngote bango nyonso bakoma ba prophète so elonga na mona grave nini na tango ya kala soki mwana azu éducation na ndako te azu école te akizo ngo wapi na église mais lelo so tini mwasi na église eza lokola oke na munoko ya ngando de basata baloba mnunkwa oke uwo mnunkwa zadi bango kuna ba okeneka sujet na bango mobali wana za mobali na vite yango ngaloba na bi banganga nyonso za oluka na kalawana yango bakoti lelo na église po eza biso te batu tolobi yango eza bible bino botangaka nde mutu apesi message wana abina tango asuka bomona ba prophète alokuta ya bimiyibi ya bakisi nyonso basupa na église kasi bino lelo bote ya batu bokoko ezaki ndoki ngasi kaka bango bokoko ya ndoki te bokoko so ezaki ndoki bongo ye moko prophète en libala kutimia sala kezani iyo zaka mutama yele pesa réponse eza bokoko te po libala kutimia ta vandi na bakitio po koma na civil comme religieux ba olata lopete il faut les cas na coutume eza siko bokoko libala coutumier eza bokoko to tsaka taba to tse makasu to tse ba machette na si est-ce wana eza bokoko te balobi yesu akufela biso déjà pour na ekulusu nyonso to se limisama to na terre bokoko mais siko bango bavanda basala libala coutumier po nini nabi ngana zaka na mo wana ata balobi banyiba binisa bato po nganga musane ko binisa moto nabike ye abike yesu aso akufela to boya te siko libala coutumier est-ce apesa kataba ou bien apesa kate est-ce atama kazu na sete atiaka est-ce asoma machette te asombaka sadi eza bokoko yango wana p2 boko mona mboka eza komba banani ya bakoko te non na ye propre so bike bokoko eza ki kasi supprimer kombo na mboka komba mboka eza ka komba bakoko nao libala coutumier eza ka bokoko so yozo lobobi bokoko eza ki ndoki donc nazo mona bango biloko ba melakeleka makasi donc papa omoni so tozongi na bokoko na bisote to banda ko benga ka bakonza mboka ba mabeme ba mabete tala lelo tozo pesa bakonza bato mboka musa makasi papa na biso fatia mona pasi ya pamba na ndenge nini bana lelo bakoma bafaze bakuluna lelo bakomokata bato bana na bazala bana ndako a partir ya ba prophète o babimi lelo bango nde bakomokanga bana bato kindoki kindoki bamona kango kabo tuna biso bato toyebi secret keno bakoko na biso ta bazalaki toyebisa bino nde na uti opesa témoignage oyo ba place to kenda na ke mona ndako eza matiti ya manyanga boyebisa biso to yebisa bino yo tangi na université o monozi ko mona wapi donc en tout cas esala nga pasi komona ke non mutu azalaki nganga lobi aketanga kombo nzambe po musana nzambe abongisaka panzaka te musana est vrai donc na lobi te ke non bango nyoso ba aventurer ya bien baza ya mabepe baza po ata musape biso to sala neti ko salisa tozana ba o ya bien pe o ya mabi neti ba misusu bazo leka na ba internet o ba maître o kinga ni maître spirituel o bazo sala ba démonstration ke ya ko benda batu bazo lia batu ba mbongo na ba papa ngana longoli nzoto na ngate na lobi boy
nabi na musala nyonso ata ya biso yo lokuteza bato solo pe baza pour découvrir il faut approcher pe mena moto o comprendre ou bien yo kama solo a moto o moins moto lo nga na musakata 100% nga lelo na basakata na zalo kwa demi nzambe na bango demi die na bango nga so na koti na mabele na koti na basakata batere na yebike na ozwa léopard so na koti na basakata bangingele na yebike na ozwa ngando so na koti na basakata basuka bakoko so ba moninga nyonso ata bokoko ebatama na sia mbetu nga na zwaka menga za lolendo te atata boyawa so ba yebisa bino ngate bokotika oyeba te nga na lobake loko nyonso na ba TV na bi mutu nyonso azakana makambo ya solo alakisaka yango te abeta pe liso nango te batunde batemoya na kombo na ye so moni mutu soi-disant azwa soit na kisi ou bien te akitoko ye moko ngai naza boye epana nga na ndima ngo te mutu azana makambo ye moko alobaka ngo te ifu batunde balobela yo pona Jésus pe to mona Jésus jamais jour moko akomisa te nga naza nzambe ensemble jamais eza ba miracle ye asala batu babika batunde ba mema kombo na ye yango ndenge moko nazobeta lisolo omoni internet ekendaka partout il faut to kande na utolo bana uto pesa penanga mo ba conseil na mona mboka tatu zoloba makamusu il faut to contrôlaka mutu muso mayira ovanda lelo azosaleza lokuta memba muso za mutu lokuta te apatsa maloba no moko bimiso lokuta kisi to kindoki bandima ngo te eze loko pena secret ba wanga na kango metango komo wanga na ngote omondi mase ozana na ngote mutu azane loko il faut wanga na yango muyibi kutazo yiba boye bike ya yibaka so kanya bingate mais azane loko na loboko obinga abingate boma toke luka mais ye mutazo yibaka bomosko biso bato secret ya masolo a secret yango nazo loba bana basi ya poto mibali ya poto boka mbongo trop na ba pasteur sadi bango ye musana nzambe makasi ni na kozongisa mutu libala ye aza musana nzambe libala ni na ye na kati kozongisa libala donc biloko wana isama mingi na babokoko tozonga na babokoko na biso soto ke ata na ba village neti biso ndeto ya makulungulu ndeto vivre na mboka ti na mboka ozomona pena ozo bima ozo kende distance ya 100 km makulungulu zoni atape ba nyamba ngombe ba nini mais sans maladie infection te lote ozo kota toilette makulungulu ozo so infection te mais binoa mais kaka makulungulu libanda nyonso ana parti bobo sana kutimi na bino bokoko surtout zongi na bokoko bomona papa se mosila neti awa ba faiblesse sexuelle izebele awa ba diabète koma ibele na ndenge nini bilialia AVC ba AVC na bilialia bloka ba formol ba biloko bele biloko ba formol bimela mena pe ba kisi ya banzela muto asi asala kisi na expliquer bino lelo abiso to ba guérisser makasi oto yebi bokoko ponga na sala ka tradite nasa bokoko pena nkoko nanga pesinga likasa pena la kisinga po tradi na bokoko eze loko mokote me benga manga nyonso bokoko po ezo sama na makasa na misisa on comprend le secret mais bokoko eza pena loko evutaka na famille tradi ata ngana ko zwane na yebi po ngane na zabo na de na tradi na bokoko na koza bo pesinga ma musona nga na bisimba kaye ouais muto abota te zo musisa manga zo musisa boy mena opeso bokoko te bokoko eze loko to landa ka muto ataba kange na bandoki obimisi o comprendre wana eza lokola code ya famille ba pesa ngo muto te na kola kisonde misisa ya moyi mena ola kiso secret bokoko te ndeto salisa en tout cas lelo passe koti makasi apatia bilialia bolia ba biloko ba formol ba kisi ese vanda na nzela mutu muso asali kisi na azuma batanga wisa tie na kati atie likolo mesa kisi ane ko sala une semaine mais ozo milango tango moni eza 1000 francs ke sombo ye bongisa mukongo ezo bongisa mukongo bien eke bebi soli susu mukongo po e wumeli mai wana na kati poli yango mona nga na sala ka kisi na nga bokoko mutu ye moko avandi azotala nga na zuna sali bokoko nanga na pesi message na monoko mboka apena pesi mutu kisi po ba kebele to kutana ngo lelo ebele bandoki bato wa sala bato bandoki bazo bebisa bato sko sa bokoko mawa yango zo mona il faut yeba pena bokoko na muzindo oyeba monoko mboka tawo yebi monoko mboka kisi ye osimbi kisi
lobby avant simba pardon au bondeli na nzambe papa ye muto apesa bakoko na biso mayele muto asai makasa na ezaye ça dit faut pesa message pa na ye ponde tout ça lisaka so nzambe boyi abi muto akobika te akobika pete so andimi pe muto akobika ndenge to salisaka so nzambe abi fumuti la to salisi ndeni muto akobika te ata nazwi mayele nyonso o balakisanga na tie akobika te yango nde na sa mission elo wa liboso na remesaka na kombo nzambe natanga kombo nzambe po na cause l'ingrate si le lona bimisa pe moyo ya grati na futi lango par mois tende to futa ba courant na mai eza elo wali sekite na vandi pe na libumwa mama 9 mois na bimi 100 o misa pe nanga za 6 ou bien roboko 4 mais na bimi 100 et sauf ça dit il faut na remercier nzambe yango mona va émission nanga na remercier toujours nzambe yango wana bandeko o bazolanda ngai o bazana ba problème ya ba maladie kala mingi te to tangela bino ba maladie bo tala pe ba témoignage ya bato to zobikisa bandeko bazana ba problème ya maladie bo contacter nga que ce soit maladie ya tout ndenge ni to salisa na bokoko pesa numéro directement pour tout ce qui ça émission à biso alelu bon numéro nanga eza plus 243 89 64 32 296 89 64 32 296 wa numéro nangeza tina WhatsApp so bengi ozanga moko. Merci beaucoup Tomi pratiquement na suka il y a entretien na biso et moi message pe ba mbote na bato tout balandio na émission o tumba tumba. Bon siko nakotanga maladie te po mutu mususu il faut natanga ba maladie po bato mususu bakoza na maladie ke no atangi maladie te alobika boy po bato wa souffrir. Bon bande ko nanga nazoloba boy maladie liboso nga salisaka na salisa moi sabota kati nazo salisa na bokoko ata bakanga na ndenga molili ka banzete to sala wana eko débloquer uboti nazo salisa mibali mai na bango ebeba mai ki mibali komi mai nazo salisa ngo nazo salisa faiblesse sexuelle nazo salisa hémorroïde nazo salisa prostate nazo salisa nyokankao nazo salisa asthme nazo salisa maladie ya prostate nazo salisa tension o ekitaka pe o emataka nazo salisa maladie ya diabète makolo nzube na se basi oyo makambo kangama surtout bana poto o ke no ba chance pena bo koko wana pena ke no asokoli ma bo koko makambo fungwami nazo sala pe ke mvan oyo pena nga de nile salo ba mintenge babenga ona isata ke mvan pe ko kanga pena donc soit moi c'est lingwa makasi soit mobali alingwa makasi nazo salisa ngo nazo salisa lisusu libumu pasi nazo salisa malade ya liboma muto azana liboma pene sali batang ebele bana nazo salisa ngo nazo salisa lisusu malade ya épilepsie mona ko ya malade ndeke nazo salisa ngo nazo salisa makolo nzube na se donc tellement ba malade zaba ebele ma moise ebele donc so contacter nga donc to sa malade ya nzoko ndeti de kuluba te nzoko to salisa ona basata po za malade na biso mendes koyo kisi nango awe silaki bien sûr na utinde village yango na paralysé kisi silaki nazo salisa pena estomac pe nazo salisa ngo bato bana bakawa na balukanga na ko sunga bango bokoko na ngeza boy obenginga na telefone tango benginga oye na consultation na yo ya dekale basa masanga mbila tokutani opesinga ka na komi na kaye na oyeba maladi yo zanango sko yo moko osomba bakisi nonga na salisi yo ofele soki obiki oye kofuta droit nanga sauf makambo eza en dehors ya maladi neti mabala wana tokosolola mais maladi eze loko moto salisa yango osalisi nanu mutu so abiki ayo futa ye moko akosomba bakisi na ye nga na salisi ofele so abiki ayo kofuta ngai yango to salisa maladi bongo na obakisa su numéro po mutu musu ayaki retard numéro nanga eza plus 243 89 64 32 296 89 64 32 296 eza na WhatsApp po bo communiquer nga to solola bien merci mbote na bato tout balandio bo nga mbote nanga na pesa ka mingi kana bokoko naka na pesa mbote ka mingi na bokoko nanga ya liboso na pesa ndeko nanga noko fonde oyo asunga kanga na pesa ba
ndeko nanga bakofi mpola na pesi mwasi nanga mama na Deje Poita na pesi se nanga Odette na Paris na pesi mbote na pesi ndeko nanga o asali ngai pasi o asali ngai loko esengo pasi pas comme tel pasi muto akufeli ndeko nanga wera so na pesi mbote ndenge ayaki otala ngai komi lokola souvenir moko na vie nanga na pesi pe mbote na pesi papa leki propre Denis les mbote na pesi bino nyonso donc boze belé tellement belé. Merci beaucoup. Merci beaucoup Toromi pratiquement na suka ya émission na bino Tumba Tumba Oyo Zakari Mwamba le général de la presse congolaise l'homme de Tumba Tumba bakisela ga mona papa SKK o na nyati makolo awa nakata kisenso tije kiti nakati ya bureau ya fumu Chile balobi le roi de Basakata Oyo boyo ki ndenga expliquer ça dit tozonga na bokoko na biso ça dit to perdre pena bokoko na biso ngo monitor sous souffrance et zo comme de plus en plus ko luka ko kota na biloko ya bapaya yango moni lelo et salut aux autres. Merci beaucoup na opportunité au Pesibiso ya ko bengisa équipe ya Afrique Info Mobimba tokita awa poto solano. Merci beaucoup na batutu bolandi et merci na Ramo Ramazani Ramo Ramazani motema batu na Simande na Boston. Merci beaucoup na Judith Mwipata motema ya Serge Mbo na Robo Sanate Kelingo lela motema ya Patrick Amisi couple moko très bien na nenga osakate bango so balobi ba réalisaka. Merci na président le Mutaga Chine Lutondo yo yebi honorable Arnaud Wako motema bata mama Emerald. Merci na batutu. Merci na maître Kiams le matable yo yebi ndeka do sola. Merci beaucoup na batutu Daro Gimpanga Garçon Schengen Patrick Esamba le médiateur yo yebi Freddy Walelo Morata 100% Bofaya. Merci beaucoup derrière la caméra Maël Sadiki et merci à mon boss Francis Tema Ibisuka Chanton Kolo Divine Voulou Ozengalina. Portez-vous bien, c'est parti. Ouais, en tout cas penza eloko nako loba na bato to kumbisa penza nzambe ya solo et peto ndima ba prophète peto ndima ba fumu et parce que tozalaki penza na kama côté grave na côté na ngai nazalaki na petit frère en tout cas mutu na ye et troublaki to tambolaki presque ebelé to tambolaki ba terrain ebelé to komaki par-ci par là to zwaki penza solution te. Mais quand on a gotala bilili oyo totalaka to gotala fumutile et roi de Basakata en tout cas penza azala musala nde to yeke omona ye afumutile sekazali et to komaki na petit frère na biso en tout cas penza to zui lobiko petit frère penza azalaki penza palpe na côté ya mutu troublé mais le petit frère penza azui lobiko et pour na fumutile ye penza azali roi de Basakata en tout cas penza bino bandeko mususu bozali kolanda na bilili et boya epa ya fumutile penza za kobikisa penza aza kobikisa oyo anga leki na banda yewana bozo moni na bilili azalaki bongo te ne bomona ebongo azala kovimba bongo azalaki bongo te azalaki penza kokata bilamba ezalaki kopasuka melelo penza keno fumutile asimbeli nga leki eleki penza ya micho azongi penza normal c'est bien mutile na télévision na façon ndenge na banda koyoka na lobite ifale na kende na mona esika azofanda nde nasengaki nimero na adresse esika afandaka ntango na ye ti tokomi na ndako na ye faso nayelaka mutu ezalaki bie te mutu asalanga boye ezali yaya na ngai ya mobali ya liboso naza mwasi ya soda nafandaka na kankokolo ntango na ye nayebisi fumu nazoka bie te station na ngai echange ye ya ndenge ya mabe tikana na biloko ozosala wana ya kosimba ngai kosimba ya mfumu aye kosimba ngai na mutu mbala moko changement emonani orge ya na ngai amema kitenya liputa kitenya elamba na mabele asa likolaki kotia na tombo ya kitambo kota cimetière ntango fumu aki arekipere ngai ezala na mai et pas fumutile parce que babokele yanga malade mbana nanga bokele yanga malade atindele yanga kake 4 fois donc azana souci na kufa mais tellement tolande fumutile tomoni tozui numéro na ye tobengi ye toeti na ndako fumutile a traité ngai na komi bien donc avant que toi traité ngai ba témoignage eza ba image pe bomona mobile na kuta ndo nzima te abia ba ko bokoko boyeboy toke na hôpital na koti scanner eloko moko mona na scanner te nyonso normal ba courir chevelure nanga normal nyonso normal mais malade ezalaki ya molili nzamba sali grâce na ye
à travers maelo apesa fumutile a traité nga na komi bien donc mutu ko te pasuka e katikati na komi paralysé côté moko li soupe bebaki na no mone soute na epona mobile na ngaza ki malade aziki na malade ali boma makasi mais azui kimi azui solution ipa papa fumo aw ya moni tozo témoigner o ba moni biso eza lokuta te ba ya azosa tous les malades nyonso boyebi na ezala mboka o mtu sabela ka ya ezala bana mike ezala tumpa ezala nini nyonso boya mobile na ngai ya telemi na défi etaza mobile na to lela kanenda ku moko to landeki kana télévision to moni poza ipa ali boma to tambola tika ndenge na ndenge to beso to koko beba 4 ans mobile na ngai témoignage ezali to biki awo boya ibele fumu mwana musaka ta bukoko neza abukila te zate na iloko moko te kobanga te boya oye sala ka boyekenda bote boya ibele bino bato boyo kabiso bolanda siko boya bokozwa kimia bokozwa solution boya tala liboma 4 ans to tambola sika ndenge na ndenge me azuli solution ababiki awo tokemba église toke ngala fani na komina kimbancheke na kutu mokali kuna likolo yango tanga ndaki témoignage wana ngape kwanza otungisa la maladi makasi ya makolo yango na yaki pa fumutile na tamboli mingi na tamboli makasi hôpital batandenge na ndenge na solution te pona ngai pa fumutile za deuxième kosila makolo na ngai tango asinga makolo ntoka na zwi kimia makolo na ngai yango yo eza nti témoignage yango mfuna na kisa makolo ndenge na yaki na pasi mais siko sava na za otambola na njete ba besoin na ça na ndako mais pas fumutile en tout cas na zwi solution boya ebele ba toto otsa malade makolo boya ebele bozwa solution ndenge pe na zwi po pa fumutile nde fin po na tambola ki makasi na zwi nde solution awa yango pena ya nde azabwe na banda ko bela malade ya asthme na ume na makasi depuis na âge ya 7 ans je monte vendre kana ndako domoni fumutile na TV après na esi mama ngande na nyoko na asthme bwe photo qui n'est pas fumutile tant OK na bandi traitement na banzo mela bakisi na oki bien kisi na ene za bikila te na melion pe na oki bien banda ya Jacques na âge ya 7 ans na comme na âge ya 24 ans na oki penda bien makasi yo na obenga batu nyonso to babela maladi ya asthme baya bozolo bikolo kwa nga fumutila uti na mboka kisi na ezo sala eza ebonganga te ezaka kisa bokoko nzambe pe apesi mayele yango wana pe na biki na obenga batu nyonso to boya bokobika pe ka lokwa ngai o utolo baza mama na ngai na okosa te za vraiment likambo solo bato bayebinga ba omona ngai na umena maladi makasi na seka makasi me nzambe na mwana pesi fumutile mayele nga pe na biki na tambola na hôpital ebele na tambola na bokoko na tambola na église na zwa solution te yango na yo zwa solution a pa fumutile bato bandimela bokoko te na bengi bango penza baya après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba, esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche, awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. Futur. Hein? Nous t'avons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djongaske. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djongade yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit ONG Avenir pour tous a pété en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne.
Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'Avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches, ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et bien voilà, Turquie nakati ya Kinshasa, solution ya Congolais et Mounani. Nakati ya Avenir pour tous. Ou la Easy Cash. Naibisibino, même prix des gros ya Turquie et ça les awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTS Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass